Là-bas, au monde entier, ah, toi, Nangiri Ngiri, toi, na famille, Ilunga, chanteur, na Bisso, et pas Jésus des Niances, oh, bah, parents, na, eh. Papa, moi, Lilo, baba, au monde entier, bah, au talao. Amen. Lilo, bah, na, c'est Peli Ming. Un journaliste, Azamu Tumoga Zoukine, à la source. À la source, pour amour, à ma Kamango, n'est-ce pas, Zolik. Ma petite cachette, merci Ming, na, oh, nous sommes, à salle. Topesi ba dédicace na biso na Gino Mawete esika zali babate na Ilunga star na bango to tomba masika batika yeta kende boso bo soutenir ye penda mo kakoswa ye papa Gino Mawete na groba mingi te oyo sali na Ilunga oyo bo sali na Ilunga Nzambe azolukumu. Nous sommes tous les Nzambe. Amen. Merci beaucoup, allez. Ilunga, yo belo ba Ilunga. Seigneur Mawete, Seigneur Mawete, boss Seigneur Mawete na Luanda. Donc, na osela, na yebike, jeza gitoko. Yebike jeza gitoko. Bon, Junior Kabananga okosha. Eh, okosha, okosha, Junior Kabananga, joko oyo. Bisou nyo sito prefera, bisou nyo sito donki. Bisou nyo sito tchana mutema. Donki, umela, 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 donki. Merci à Jésus de Niance, fait rigolo à mon Amen.